Bonsoir, bonsoir. Ezanga ndeko na bino gato léger nazongi lisusu na mokolo na lelo. Po tosolola mwa muke na masolo tosololaka mikolo nyonso na masolo ya bakulutu. Merci na bino nyonso tu boza kolanda nga o bosi opportunité ya kolanda ngai na pesi nzambe merci pona bino pona ndenga bateli biso lisusu na mokolo na lelo. Po tokutana tosolola na pesi bino merci nzambe apambola bino na bato nyonso baza ko soutenir nga oyo baza ko pesa nga makasi nzambe nanga abatela bino merci beaucoup na pesi bino penza merci na basoutien nyonso na ye kosenga bino parce que bato mingi bazokoka ko s'abonner te na se wana soko lingo s'abonner otala place bakomi masola bakulutu bien gato léger na se wana okomona bakomi s'abonner. Alors yo kwa puyeka na s'abonner wana o apuye omona ekopesa yo epesa yo esala lokwa mwa muke pembe soki esali mwa muke pembe okomona kote batie ngonga eza kwa mwa ngonga mo boyebetaka ofini na ngonga wana omona esabone mbala moko ezalake soki nasali lisolo ebanda koya directement epa na bino ebanda koya directement pa na bino yango pe mususu po mona ezosenga opesa email adresse na yo email adresse wana yo kopesa eza teke pona contrôle soki pona ni po soki émission ye mbala moko ekosignale yo na email na yo ke gato léger atiaki ba émission yango na nde mutesengaka ba email adresse. Merci beaucoup na bandeko nyonso tu oyo bakozwa opportunité ya kotala ngai. Lelo na yeto sola mwa muke pona makambo na biso ya mboka ndenge mboka na biso eza kotambola tobeta mwa lisolo pona ba députation. Bandeko na ngai namoni batebele batie ba député ya ndenge na ndenge nazo comprendre te députation ngo ningo laksanga nini député azana nani honorable muto bazo ko benga honorable azana ezo utana honorable wana ezo utana na honneur moko bo mutu moko aza donc na honneur honorable boyo kana nkombo honorable siko soto tena kati ya parlement na biso ndenge ezalaka parlement ezaka na 500 membres ezaka na ba député o ba votaka ba loi pour na peuple soki likambo ezali bien bomoni crise ekoti bien loi moko boye fu ba voter pour na peuple ba député mutu bakenda na parlement pour na kopesa ba motion apesi motion ke non likambo eza boye to tetango to sala boye mais tozoyeba te na Congo na biso ndenge komi sangisa bandeko yango Congo ngo penza obi kendenge zo kendele pe tozo comprendre vraiment te ba député o biso to moni oyo baye ko chela biso ba député na ebite so eza solo to eza lokuta nga nazo ndima te nazo mona ba liste muso eza ko sekile mais nazo mona neti makambo ngo zineti ya lokuta yango ba ekomi neti ba je République du Congo ekomi nango ka neti ba je moko boye kaka RDC donc République démocratique du Congo comme lokwa biloko moko boye ya ba je on dirait eza sur République te comme ne biloko moko ba je ba komo sakana ngo bandeko to kena liboso to zonga na nsima penza tozineti mutu lokola yandi mosi penza bandeko na ngai ye penza akomi député bandeko non funa totala pe makambo to sosola ka penano ata biso moko to vanda na penza totala est-ce que makambo penza tozo sala o penza eza penza makambo moko ya bien parce que mutu na tango ya nanu ko poser candidature na onanu yo moko honorable fozana nanu yo moko nanu ba critère nyonso tu ezali ya kokoka cachet judiciaire na yo ezandenge nini parcours na yo salaki ezandenge nini ndesima nango yo kota parlement okine ko défendre pona bato do yo parcours na yo salaki so total parcours na yo yandi mosi parcours na ndenge osala ba théâtre na ndenge osala ka premièrement ozana muta maboke azaka yandi mosi ye moko te 7e bagara azali wana yandi mosi azali elombe kuto koloba ke elombe quand même ça va masumu de blender azawana donc nazomona ki on dirait et comme nango ka ba théâtre de chez nous ba député pa na biso comme nango ka théâtre donc muta fandi na yeka katala lobite bato basakuna tomoni ke biso pe cop na biso to mekana ko kende bandeko na ngai to zona no ba député penza ya tango mobutu ndenge zalaki na tango mobutu so mona penza honorable na parlement otali na opela mutu ngo penza ndenge azali vraiment yo moko so sentir penza ke oui o asa honorable mais siko vraiment to ke penza ke totali penza honorable we ranson honorable Sylvie Mapata, honorable 7e bagarre, honorable Lacoste,
honorable Adolphe Dominguez. Mais non, bandeko, c'est que ma camarade tozo e bango sous-souté. Tout que la mutu na mutu musala na e bino boza ba musicien bo beta bosaka ba musique na bino. Et sauter ndengeni parce que honorable ça mutu moko ya honneur. Mutu moko ya honneur o azopesa valeur na mboka o azoki ne ko défendre ba loi. Bo bandeko to ke na tozonga mutu lokola pena to che tozo critiquer mutu te. Parce que ti dia mutu na mutu yebi ndengeni nini atangi ba classe na ye ndenge nini o ye asali parcours na ye mais non quelque part futo tala bandeko to respecter ta mboka na bisoti to salata na moi respect ya mukie pona makama mboka na biso to komko sala kwa ba je obiki ngana omona makama oneti sana okaneti ba je moko boye donc ezo kipe na ngoti na tanga RDC na tanga RDC lo kama makasi ezo kipe te libose zalaki na tango vraiment ya Mobutu ya Zaire makambo ezaki bote bandeko non to pesa na mboka na biso pe valeur bozo tena bino pe ba députation bozo mona keloko bozo sala ezalaka te eloko pena o bozo sala ezalaka te donc bino pena ba musicien pena boye na bino botikela bato politique basala musana bango politique ba musicien bosala pe misana bino ba musicien ba pe baza bato théâtre bata maboke bosala pe makambo na bino maboke pourquoi bino surtout bokoti kaka na politique bokomi bino surtout ba politicien. Pourquoi bino surtout bokomi na bino kake batunyo surtout bakomi na bango banani bolingi bokoma ka bino surtout ba député parce que boyebi ke kuna ezo futa parce que boyebi ke ezo futa musana bino musique ezo futa le susute musala na bino ya ba bato maboke ezo futa le susute ya wana bino surtout bokena politique o mboka ndenge nini oyo mboka ndenge nini bandeko tolinga na mboka na biso totika na ba jeko totika na ba jeko tozo sala oyo na batango penza bazondima bino penza pe bambongo ngo bino boke kopesa kuna ba députation bozengo na nuwapi bon boyebisanga na nanga pe na ngina yeba na so poser na question na tuna na question na ngai siko bino nyeso tu oyo ba Roy Ranson ba mama ba Sylvie Mapata ba 7e bagarre ba Yandi Mosi ba nani nyeso tu bozana na parti politique na bino nini ba parti politique na bino o etindi bino bocha ba députation et ça na ba parti ni parce que tozo mona pe clarté na makambango tozo mona ka bino boye na ba députation bo cheche ba députation na mais tozo yebate bozana parti politique nini en tout cas na sengi bino bocha commentaire pena na sebo yebisanga yi bato na tangi ba kombo na bino ba parti politique na bino boza bato nani poto yeba ke oya sa mutu ya boy Yandi Mosa sa mutu ya boy o kuna sa mutu ya boy o kuna sa na parti politique na ya boy parce que toza pe ba vegle te bandeko butika kwa kosaka na Congo eza république mobimba eza quand même pe bato mayele parlement za ka boy te bandeko parlement fuko pona banani bakoko kende kuna ba o baza penza respecter ba o penza baza na cachet judiciaire na bango ya bien ba o penza baza na réputation ya bien mais pas na biso tozo kipe li soute donc ezui ndenge bana kini balobaka ezui donc yaka na obeta cop na ona kati ya parlement bendaka moi 13000 na yo somba ba mapangu zoka ba crédit na yo lokola bango baza na moi ba avantage yango congolais tala bi non biso tout futo profiter mboka na biso za kokufa obike mboka na biso soki ne malamu te zotama malamu te bandeko na ngai tozona mboka na biso sérieux tozona mboka na biso au sérieux Congo eza koteka te le Congo n'est pas à vendre Congo eza koteka te bandeko botika na koyokisa biso soni boye botika na ba député o bino bozokene na parlement na bozokene na kosala na nini nazo critiquer mutu te mais tozomona makambo neti ka eza ba blague et tozomona makambo neti eza ka ba blague mutu na sala loko ye sala ka botikela baningi bata politique o baza doué na politique ba sala politique botika bato ba mesana okene kolobela biso balobaka ta makambo ngo na parlement ngo bakene koloba non obike Congo na biso eza loko ba je on dit to sala makambo ba théâtre ezalaka te bandeko ezalaka te to sala penza to bongisa Congo oyo to songsa na ba valeur na biso bo moto tant to zalaka obike Mobutu penza Mobutu biso to komi kolela Mobutu to komi penza kolela Mobutu to banda okaseneti Mobutu azaki mabe mais ndenge tozo vanda tozo mona makambo ndenge sokene non to préfère que Mobutu asonga na tangu wana penza tangu azalaki moi honneur moko boya biso ba congolais zalaki tant Mobutu azaki mo honneur ozo sentir que non o penza congolais tali penza honorable député so ba yebi so penza honorable député o tali penza na ndenge azali on ndimi penza bike oui o penza za député papa penza beteli o ba veste penza so sentir que mutu penza ya respect mutu moko za respectueux donc il me pour na lelo esa lisusu te bandeko
Et ça les sociétés yo honorable mobimbo bina luketu na yo okitisa ba pantalon ti na se awa batu nyonso tu ba mona yo donc oyelelo yo ko poser biso ba candidature lobi kenga honorable mais c'est quoi ça? Hein? Au sala ba théâtre n'importe quoi, là ta ba jipa mikuse, là ta ba biloko nyonso tu ya tina te, o pese éducation moko malamu te. Siko yo no lobi ke OK na parlement kuna OK ne kosani. OK ko bakisa so loko nini kuna. Na parlement yo OK ne makamni yo OK ne kolobela batu kuna. Na français o wape ngo bino bo o ne kolobela batu kuna ke basengi bino pe mention ezali na za contre bo mandaka contre. Oh, pour, ouais, autombolika musapi pour, contre, mais on va pas ça à argument mon côté. Okozata na argument moko ya ko pousser te. Okozata na argument moko ya malamu te ya ko pesa lobi ke non ndenge za boye, ngana lobata boye parce que oza na bagage te. Classe nini yo tangi pona makambu wana bandeko, non, mutu na mutazo musala na ye. Mutu na mutazo musala na ye, soko za mutate théâtre ya maboke, tikala na maboke na osala maboke na yo. Soko za musicien qui n'est koyemba siko bino ba musicien bolingi botika musala musique siko bino surtout bokoma ba député siko ba o bazaka ba député po bazongela ba koma ko sa musique to basala ni bino ba théâtre nyonso surtout bokoti na bino bobike bino ba député siko ba théâtre siko yo o ba député o ona siko bazaki na nini na parler ba longo ba koma siko ko sa théâtre non o isa confusion o Patrice alobaki ke na isa penza confusion le monde est comme na église monde est comme na elongo na église est comme na monde église elongo na monde est comme na église monde elongo na église est comme na monde mais non tout ce qui ne wapi na confusion eza confusion tout ce qui ne wapi na Congo na biso to pesa tamboka na biso valeur pardon bandeko bolimbisa nga penza lelo so na yena na sola na bino mwa muke po nazo mona penza nazo yebate vraiment ce que congolais penza zo raisonner penza bien. Makambo biso tozomona pe na mboka na biso Congo na bamboka nini esala makapela makamba boye ya bandeko non tozonga na bato tout un peuple za kobeba donc toza penza détruit penza donc détruit non to ko accepter bloka boyete biso tout ko fanda ka te to melaka kaka to lobaka to bomba kaka parce que tozomona to ka sangone ti batete neti makamba lukuta mais soki za makamba solo nga pesa ta na mona kana kase neti eza nango kaka ba imour eza nango ka base moko boye bato baza kosala mais na ti lelo pe nazokoka kondima te est-ce que pena ba députation o bato ba tie penza o eza ya solo te za lokuta o bata théâtre na bata musique bozo sa pourquoi bozo sa makamba boye pourquoi pena bato ngo bazo ndima ka ba makamba na bino na pe bazo zwaka bino mais non parlement quand même eza parlement ya bata mayele parlement quand même eza bato baza honoré ba honorable hein. Tout le monde benga bino pena ke honorable cette bagarre. Non, honorable Yandi Mosi. Non, pardon. Bolu boso ngena na musana bino théâtre botika na makambo wana. Na critiquer mutute, mais na lobi likambo na zomona. Likambo ngana yebeli. Oh biso to koli na ngoto yebi ndenge makambo kena na bamboka msusu. Biso to za na étranger ah. To mona quand même makambo le kaka. To za na poto to mona moi ordre o ezaka na makambo teli ya mboka. Mboka basaka ngo ba jeter. Biso mboka na biso comme nango lokwa kaka passoir moko boye o uti na osoki wapi ye na oka ko poser ka okoti na o ale okomi na o ministre ale batina bango yo kaka boye batali ata parcours na yote cachet judiciaire na o ba yebite eloko moko ba yebi ya yote ale mbala moko ka okomi soki député na ndenge nini boye na ndenge ni bakonza mboka boso na mboka na biso sérieux et ça quand même une nation bat basala kawana et ça quand même une nation bat mayele to kenena na makambo sérieux to tika na ba mbilingo tozo sala neza yango te tozo kisa mboka na biso soni tozo kisa Congo na biso soni bandeko toza dignité et ça pena dignité makambo tozo kenena ngo députation sambwe le ko la mbonga